Merci mingi, papa Roger, mpona kopesa ngai maloba. Il faut boyebaka yango ete, bandeko, ntango bino bolobaka ete jamais biso tokoki kocoopérer na moto lokola président Joseph Kabila, biso mpe tolobi jamais biso tokoki kocoopérer na bato lokola bino, bavoyous, mpe na moto na bino bomonaka ye soki président na bino Ngbanda, oyo abombanaka mpona kopesapesa bino basango. Me azali koyeba te ke tosi totimbeli ye, asali nyonso mpo aluka ete aécraser Radio Zumel 1000, mais azoyeba te ke Radio Zumel 1000, soki ameki, akokangama na courant, courant oyo ya moke te, mais courant oyo ya 6600 volt. Bandeko, bino bozali koloba nini? Bato ya Zumel 1000 balakisa bilongi. Bandeko, nakokende kolakisa elongi na ngai, mama Rosalie, epai ya bino bato bavoyous oyo boye na poto, bolingi koapprendre te, bozali kovivre kaka na ndenge lokola bato oyo bazali na mboka kuna na bavillage. Apona ya koloba ete mama Rosalie, lakisa elongi, nalakisa elongi na ngai epai na yo. Boza te na soni te. Me boyebaka yango ete ntango bozali koloba ete bozali nsima ya kamera, oui, tozali nsima ya kamera, mais toza likolo ya ngomba, toza kotala bino na se. Mais oyo akosala erreur akozwa frappe na ndenge ya mosika wana. Makambo tozali koyebisa bino, bozwa yango liseki te, mpo ntango tolobaka yango ete kati na bino tozali, ntango bino bosalaka makelele tozali, ntango bosalaka baréunion na bino tozali, toyebi makambo na bino de A à Z. Moto oyo akoloba ete oh non, oh boyeboye, azali zoba. Oyo akokanisa ete biso Radio Zumel 1000 ezali radio ya maseki, soki ezali radio ya maseki, ndeko, combien de fois Ngbanda alingi asa atenter mpo éteindre radio na biso? Combien de fois? Mais ezali koréussir te. Mais eloko bazali kobosana, ntango bazali kosala manœuvre wana, basi baréceptionner banuméro ya baordinateur na bango, ba IP oyo esika bazali kosala makambo wana. Bandeko, kala te, soki kaka ndenge avocat na biso alobaki, ntango akopesa makambo epai ya juge, juge wana nde sikoyo na banzi ezala ozali wapi, ndeko, bakotinda convocation. Tribunal ya mboka esika ezali ozali, yango nde ekoconvoquer yo. Mpe yebaka ete ekozala jugement moko oyo ekozala te yo kokanisa ete na kokende kosamba mpona mona bato ya Zumel 1000, mais okomona nde avocat na biso. Mpona wana nde okoyeba sikoyo puissance ya Radio Zumel 1000. Bino bokanisi Radio Zumel 1000 ezali radio ya maseki, bozali koganga: "Tomoni bato ya Zumel 1000, bavandaka na Carrefour, basalaka boye." Mais bokende kokanga biso te. Bozokoka kokanga biso te ndenge nini? Seke bozali pamba, bozali bangoto bobo. Bino bato bosi bomoni nyonso, mona moto amoni piste ya moto mpe azali koganga na Facebook mpona koloba: "Namoni ye." Non, motu soki amoni piste ya monguna na ye, akosala kutu monguna ye beloko te, akoya malembe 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 mpe akangi moto wana. Oyo nyonso bozali kosala makelele ya pamba, bamoni na bango eloko te, mais bazali kaka koincriminer. Tala mwana mobali ya bato, bazwi babimisi ye na internet mpona koloba ye nde Zumel 1000, soki monsieur Grignon. Bomoni ndenge baerreur bozosala? Ebongo soki mwana mobali wana memi bino na ndenge ya justice, bino bokanisi bato nyonso bazali bato ya kosakana na bango? Bino bokanisaka bamaseki na bino bosala, tala bamaseki na bino bosalaka ko, boyebaka ete eza mpe na balimite. Kaka ndenge toyebisaki bino ete baaventure oyo bino bosali, bozela mbano ya Bokecu Premier, bokomona yango. Dossier déjà eza en cours, bokomona Bokecu Premier wana ti bokomona ete bato bakobanda kotelema liboso ya bakamera mpona koloba ete: "Ah, Werrason asali bo te." Werrason te, mbeba oyo ye moko Bokecu Premier asali nde Belgique azali kozwa makambo na ye sikoyo wana. Kutu nakoloba mingi te, mais tozela kaka avenir nde ekoloba. Alors tozali koyebisa na le terminator Ngbanda, soki ocontinuer kaka na bajeux oyo ya Radio Zumel 1000, likolo ya ngombe esika tozali, tokomi prêt, tokofrapper yo. su makambo ya kobomba te, ekomi makambo sikoyo ya kobunda na monguna vis-à-vis. Soki Ngwanda le Terminator azali kocontinuer kaka na kosala liseki na Radio Zuma Elmil, tokofrapper ye, tokofrapper ye. Et puis bandeko, boyebaka yango, Radio Zuma Elmil ko ezali radio oyo te bino bozali kokanisa ya kosala liseki. Bokanisa te ntango mosusu soki bomoni ata na baFacebook tozali kosala ba échange ya baparole ou bien papa Roger azali kokoma na bato, bolobi bazali na bato moko ya nini. Mais soki tozalaki bato moko ya malemba, boza kokoka biso te. Ndenge nini? Alors que biso kutu nde tokomi kopanza bino lisusu. Mpo nini? Bavérité na bino nyonso tozali kobimisa yango libanda. Mbanda lokuta na ye ekosila te. Yo ozomona moto mobimba ayibi mbongo, bapesi mbongo mpo ete akende kofuta na hôpital ya Suisse esika mama Mobutu azalaki. Azwi mbongo wana, ameli. Problème wana esala panique na kati ya famille présidentielle. Ebongo lelo azali koloba ete akoma président ya Congo. Mbongo ya moto na hôpital azali koyiba. Ebongo soki akomi président, moto kutu ya moto oyo aza malade, nabanzi ata mama Mobutu esika akufa akende na basusi, nabanzi alelaka kaka mpo na makambo Ngwanda asala. Ntango mosusu mpe mama Mobutu wana ezala ata ndenge Mobutu abetaka ye na ndenge mpe susi Ngwanda asalaka mpo na makambo ya mbongo hôpital wana nyonso tu, basusi akufa na yango. Ebongo moto ya boye, ndenge nini akozala na libabe te? Mawa mpe mawa mpe pasi mpo na bino. Yango na oyo nyonso tu bacongolais bazali kosala lelo na Poto ezali na yango kaka jalousie, motema mabe. Yango ete nakoyebisa na bino, bandeko ba bolingo, bozala kaka bisika bozali, mpe na nsima ya bangonga nde tokopesa bino basango oyo tobombeli bino. Merci. Bandeko ba bolingo, na bandi bouti kolanda émission na biso oyo tosilaki kolekisa yango po ete boyeba basango nini oyo bino bobandi kozela. Na bandi ete moto na moto asili kotirer leçon na ye na oyo esili kolobama na esika oyo. Yango ete tosengi na bino ete boboto ezala na bino na bafamille esika bozwami. Na bandi ete mbala ya nsima, biso bato ya Zuma Elmil tokozanga te mpona kopesa bino lisusu basango oyo esengeli mpona bino. Tosili wana mpona lelo. Merci mingi. www.zoomelmil.com ezali wana mpona bino. Na bandi ete bokozala déçus te. Nsima ya bangonga nde boyebi nini oyo tobomeli bino. Merci.